Mbote mingi na bayebalandi Dudu Montiri TV donc ya bino mama yango wana babisika ezwi bino na misala na mutuka par-ci par-là la ondito wapi donc ya bino vraiment yango wana tango vraiment yango ekoki ngonga yango oyo bolandaka ya bino nzungu ya bilengi ya bino yo lidima voix quand on a le baka donc vous pouvez s'engama toi na bino donc beaucoup zala jamais dessus ah pe na zanga mon côté na zana papa langai boni merci encore maman Lydie ndenge ya mbili sous lelo pour na émission na yo nzungu wa bilengi ozo cartonné donc tala gaga batu déjà beko ekomi toujours senga bis donc na moni vraiment que félicitations pour cette émission na madame. Merci beaucoup papa on va faire un retour de l'Hollande ya mabelo za na musika donc on a vraiment tellement comme ba peleka qui mi parle ba qui tellement bien ay ba ko sous le on na benga ki merci donc to rebandele lisusu masula on donc bientôt continuer mais que ça va bientôt continuer place ba qui na ko suka pour na balandi na biso bazala na banka toujours décider donc pour basi la lisusu donc plus beaucoup ya ko lobezara début ya relation donc début ya relation wana to meka moi muke ko fungola ngo muke balandi na ngaba kombai ba ko comprendre début ya relation na bat mususu bazo zongo na ndenge ya mabe mususu ki apesa tabisi ngaso na deto banana mobile na ngana e bakate oui bakate ndenge mo ko zama mzone e mobile divergent ngate parce que jour on va diverger kwa yowana papa nanga bozaki na libali 10 ou bien ba message ko kesi ou bien ba diverger kwa na molimo. Vous comprenez là vraiment biso bato d'autant mais quand moi mon qui couper ça ba détail moi mais quand moi qui comprendre pour ça là quand même bien début la relation mutala la kia la muki à l'autre mois si ya vinaye ou bien avant de que travailler lié moi si le la colis ou bien ton ndengini plus beaucoup ya kolobela mingi début la relation mingi ba considérer marambo ba dina ebandi dans la bête à 7 bobandi makambu lelo ko wumisa ngote ya kolatsa kiyo soko sala raté bisa mwasi ke na sala raté so moni peut-être besoin mine leki makasi kandi na concert bino azwandambo fini kangonan bisa na mukie pombongo ya makambu belé mbongo za makambu mbongo makambu mutu akota pa lingaki na epe yote mapesi oka chance pa monyo na misolo mais soko zungo ndambo bombi me bolingo la kisai expliquer ndingi uzalaka soko lingara moi ça c'est mingi te fo yebisa soko na ba camarade na la lingara mingi nesi ba musulman na yebi camarade moko boye gonfa na bango zara soki boke pa na bango bolambi et besoin de bossi sur la base de la place mon ami balité et là puis pas nous sous la ligne à bon temps camarade naï au servi bon de ko lia yo po yewana OK yebi sa moi donc problème pe mingi là mi bal mingi de bien relation na ba ba koloba o la ligne raté donc il ba na mutu moi c'est pas 8 ans na ye ya ko expliquer ba tunde ba tambola malamu mais ce que ba dire na okuta o lera pondute on comprendre il y a un autre point de douter mon lien par force ok que ça va dégâts vous comprenez moi oui on comprendre parce que la fois dernière tu m'as quand même kolobela autour moi mi tourner belé sur début amour toloba qui ti to comme un point que yo mobile tango lingi moi si oza na bit objectif na za que moi soit na bala ina chena ndaku to koma inde place to suka ki donc oza mutu ya kolobela e ba vérité au souvent pour mo kolobi vérité et ko aider tout compris ko détruire ndela lobaki c'est mieux kutu oloba na mutu vérité ataya ko zwa na angle na même nzambo akela yo ayebi ke no makambo mobali alobi na nga eza vérité mobali alobi na moi sine eza ba différent bon OK po basi musuba lingana bango ndenge mwana te moi si mususu toza toujours la début mais toujours progresser petit à petit
Moi si mosusu yo ya cadre que ozoye azala femme légitime na yo lobi bozana pour le meilleur pour le dit pour na libela mais ye azana na idée wana kati na ete ki abongami na nute ya mobali azomemela na ba pressé bwendeni ba biseke ngana na posa na bala siko mais tant oza de yambe wana yebisa mobali vérité azomona ke soko yebisi mobali vérité mobali asa nini aotika si tu so amona ke mobali ngazali na mwana chocho ezo ndambo bimisaka nyonso te mais eza mabe po mokolo mobali wana koya oyeba keno mwasi ope abando chine nga seke nga na ndo sale malamu mais azaki na bolingo mpo na nga te aretourne dos vers yo akende olinga moto akopesa ye bolingo mpo afanda na ye kebana ni papa na nga to mikobongisa place mona mondambo donc toza mpona osunga bango ok soki yo peut-être misusu mbongo ya moto ozwi temps oconsomme et après moi difficulté ye olobi ke non ye lisusu te misusu batikaka na bopete te ouais toza na ouais mopepe oyo ezobima na moi na butu mpe mopepe wana ezosirki c'est ça soki naki bamoto boye akoki kopesa mpasi oyo opesi ye te awoluku meme ata na ça c'est vrai donc barelation mosusu tootya makolo fo toyebaka kosengager très bien donc nalobaka kaka na bino bandeko na ngai soki ozolingalinga mobimba soki oboyiboya mbala moko likambo badouble 3 4 5 6 keba so bafrappe na moi te na butu nde baosimba yo surtout ça en tout cas merci maman parce que compléter ce que moko ya malonga oyo ekoki kobakisa bandeko bazolanda biso implice ntango oyebi ke na motema moto wana ozolinge te po un jour oza mwasi na ye loba na ye vérité odeke olia aliaka mbongo na ti mokoya koya découvrir yo même ata na bomoto bo physiquement abeti yango kara mais soki azalaki motu moko esprit na eza mabe akoluka mpe avange meme na ndenge ya espritbalima mosusu bato bazokufa lelo eza nango te kaka keno famille yango nalobaka tozonga mwa moke nsima marche ya motu vi na yo bazalaki yango ndenge nalingangaki na intel mais est ce que oyebaki makolo mibale atiaka yango wapi c'est ça makolo mibale yo yebi mpesa kendaka oyebi ti ozomonaka akenda prière mona asambaka mpe pasteur intel mon pasteur je suis mutoko ya yo yango oyo pasteur nanga conseil nga alobi ma voix il faut koyeba biso bato eza bosoto makasi koleka meme ebale wi ya kosi te yo ozovivre na motu ozolia mbongo na ye oza na besoin koyeba te mbongo wani eutaka wapi oza na besoin koyeba te ke mosala wana yasalaka wana na se nini eza na kati eyo yo olie na suka nango ayoki bapasi otutelisi na mibali osali babiloko moko boye na suka nango soki akoki te atiki bato bamoni ke bokabwani conséquence ezali 2 ans eza ebele euti osalama mais tokolobela yango te mpona na monde ya polémique te ok merci tokobi tokoma ye esika ke obande kotuna kaka ndenge nini debi ya bolingo komaki na point ke soki olingi osengage oyebi déjà ke nasengage mwasi nalingi yeyo mwasi mpe na tour na ye amoni ke mobali oyo asepelisi nga aza mobali oyo tokosala na ye foyer nde sikoyo debi ya fiançaille ebandaka nde lelo tolobela sikoyo fiançaille debi na moto ezalaka ndenge nini nalobaki la fois passée le mariage c'est pas pour les garçons mais c'est pour les hommes donc la moto aza na maturité qu'est-ce qu'on appelle un homme eza moto oyo aza na maturité quel que soit âge na ye po babakanisa moto po akola fo akoma na ba 60 nde babengi mokolo ezalaka akozala na ye na âge moko ya moke mais aza déjà na responsabilité na maturité moko oyo ekomisi ye moto elongoli ye jeune garçon ekomisi ye homme tout comme peut na papa ya ba 60 ans mais il est encore garçon omona oui na mentalité nalobi na âge te mais na mentalité il est encore garçon mpo na yebi vie mobo na quartier na biso bon na kotanga kombo te mais quartier kaka oyebi ke vie wana kola ayaka olia fufuti lelo pa petit frère na ye vie wana nde na yo babakozala ba 50 quelque donc il est encore garçon donc nazolobela ngo na sens wana ntango soki okomona keno nakomi na nga na age ya kosengage nakomi déjà na mature naza na posa nazala na libala naza na posa nazala na mwasi na nga to mobali na nga pene nde par après ke nde touti koloba début ya fiançaille mobali sikoyo na tour na ye nde akosala ndenge mobali nyonso asalaka abandi na lettre
ekei na famille ya mwasi soki azwi réponse favorable ndenge kaka tosala toyebi makambo yango nde bokende kobima bobimi bobandi processus siko problème eza place moko oyo nga naza na besoin na comprendre balandi na ngai baza na bosenga nango début wana eza na makambo ebele début wana tozolobela wana est ce que avant bakoma mbala koma na niveau ya kolobaka no akosala mokanda atinda bande kovivre ndenge nini donc lelo eza tozofongola il faut tofongola donc tokosote kaka te ke no mokanda non faut tozonga mwa moke nsima tofongola ngo balandi na nga bacomprendre babande kovivre ndenge nini. Merci maman. Mwasi abombamaki mwasi azalaki vierge amibombamaki ti mobali bakoma na niveau wana et après mobali presque akosupporte na bebe reso basolaka nyonso so mobali apropose alobi ngandi eza boye misu baproposala bango te bazalaka kibudiki balingani lelo bameli surtout soki pata masanga epesa zuwa te toyebaka vérité donc tosambaka na bavérité surtout ebaka masanga ozokola bomeli emeni bino sa bosolola balinganaki na ba bake mobimba babalani na ba nyonso eleki na ba ti na bar na bar bake ti c'est ce que conscience des zones soki mobali ayebaki kolata préservatif te ezaki te leka wana bu conscience to ezongi nasoza komo raisonner naza na période ya mabe mobali abie mosusu akozala na maladi mais boyebaki kosola te mpona nini nyonso basolaka yango nde omoni bato mosusu na mokili balobaka l'amour est aveugle bolingo ezala nango aveugle wana nde phrase wana nde eza ndenge mokili ntango olingaki mwasi wana olingaki ye misu nio ezali ya kokanga ntango boomela masanga na ba wana nyonso bosalaki misu nio ezali ya kokanga bandeko na ngai tozosunga bino na point wana miso ezali ya kokanga te eza aveugle mabe vraiment te biso nyonso toza bato tozovivre na kati ya monde oyo toza kaka wana juste mpona kobakisa kaka un plus na bavi na biso chaque jour mais vérité ça bokabwanité c'est ça naloba yango mingi oyo akoboya vérité aza na problème sérieux na vie na ye donc plus beaucoup na vie tout autour nolinga otolobelako vérité nde makambo surtout ça otoloba na bavérité na bato bamela masanga bazala na contrôle te vous connaissez na bato bamelaka masanga bazala na calcul te ozokwea na relation moko boye tellement moni nzoto ya mwasi okoma excité ozokutomelaka obakisa shoots normal ezokende bibokoyi nango et surtout que na complété na moke mama boyebi mpe bato bakoma osala babar lelo bayeba ndenge nini obenda bato mbongwa omona asali bar ne liboso na nsima hotel to ekomaka ndenge po ayebi ke suka ya masanga ekotindo nekobo kaka ndenge utolo bolingo wana mpe omonaka bobandi na bar bokesuka na problème makasi toshite mwa ndambo bakokoma na niveau wana bakomi so kotuna nga balotuna na wana mwaseka komoni place ekomaka mikanda esoso botika boye ko bandeko na nga mikanda esoso baleko moko ezalaki nango bien préparé te mobala azalaki na posa kobima epala bino te aosala ngo mpona nini zeli ya mbangu mikanda esoso ok bien parlé mama parce que eloko wana sikoyo bokomosala ngo mpo bocouvrir eloko moko kaka bayeba te mpo oyo na mwasi kaze mwa 150 na kati ya mvelo mwa 200 mwa président moko mbangolelo omoyoka libala na kishasale ok ntango ke wana mobali ase préparaki te azwaki nanu badisposition moko bien précis te mpona ayeba ndenge nini ke akoyamba mwasi na ye nde bamisu bapréparaka ememi bino bobandi déjà couple na bino na mauvais part na désordre na difficulté pe en plus ndeko mama omoni libala bato babala bayebi ndenge fozala nango mwasi sosakoti na ndako bakalikili oyo ozalaki nango ntango ozalaki yo moko eza ndenge mosu te nde bokomi mibale et surtout ke soki aza na zemi kalikili etikali su ndenge moko te et surtout ke soki soki omilengelaki te ezali toujours difficile yango toyebi ke libala c'est pour les hommes et non pour les garçons nazongela papa conseil nini okoki opesa balandi na biso bao bazwi ntan na bango ebele ya kolanda biso mpe ya kobenga conseil nini okopesa bango donc basalaka baerreur
oh bazo sala comme tout supposons mon peut-être un soudien ngazana akana kina yango te tellement ko luka mbongo yo ba bureau ko ke na ba bureau na ba problème sérieux ko luka mbongo benga makina muntu moko ba comme la bureau ba sala mo ya chouchou to ba nyoso sauf que rien ba copine nga Roger donc il y a le barabi ma voix nga sala cop nyoso sauf ya batu donc pe bisto le tout boy na biso tezaka vérité donc il y a la tête ne dit que oh le ban les vérité donc to samara bongo OK na bureau tellement bien que nous avons un problème ça y est pour la comprendre que nous avons difficulté à aider yo oté na longola vous comprenez atali be batongo pour linga préservatif té donc a bongo vous comprenez era beti bongo ba moko pour bon revendre era lokane vandi ko suka wapi mwana mobali anga nozalaka ne kuna ko liberté mais aki jour moko na moki na bureau na pourquoi na pesa kaka po dipo éviter et le rabon ko comme er suke ko koma le lolo besoin zeni e ba ba maman de ba yebaka ba ko sakate moi ça ko ba kenan ndinga za jour wana bosana ki akosi yango atate lokuta donc il to sunga to za pona ko sunga pona ko aider bango na point wana o ba ba oni wana siko bosala keba eza bandeko basi eza bandeko mobali kozala pressé na vite parce que pressé et au même na eloko te pressé et ko lukake ka ndenge ndeko na biso ya uti ko loba mama Didi o banda ko kosa ta musu zeno kenda ko jwango na 12h30 bazena mabaku na heure à pause o ko kosa ba transfert ba le pa ba to ayi yango mona ke obeti mais moi na zata na très elonga tata na bon wana on wana émission mo eza tellement vaste donc moi tout bande ça to suki kana concept pour continuer fiançailles donc la semaine aux ya to prochainement to le belande pour to continuer déjà la début à fiançailles mais à aux a concept malam papa ngai yebi kali kamulango ngabande ko ngala lingi bino mingi j'espère bien que bozu pe o ya binya motuya o esengila kipona bino na pesi bande ko nango na bango awa mbote belé donc eza ndenge na ngai te ndenge na bango de ba o memisanga ba otambulisanga donc ya bino yango wana bien ko pesa dudu montiri donc ina lobi soki na pesi te donc ina koza ingrate donc ya yango wana Christian banjo mingi bongonde so talibe to mona koto donc Mike Malco et Kila mobala mo kusena ki to suki bongo pona mukona lelo ya bino yango wana bye bye.